Bondowe awa na Kinshasa, Maxi Bondowe yo sala théâtre wapi. Na format que ozoba ke wika diombo nde nani bodo muta formanga. Bodo formaka yo yibanaka. Est-ce que bodo toma formaka yo Maxi Bondowe yo yibanaka? Yibanaka te? Oui, ben ndeni temps yo zaki chelo, zaki ndi chelo, zaki pesa chela mon pono. Maxi Bondowe yo zaki chelo, okenda olega na paka juma. Maxi Bondowe yo zaka chelo, olega na mon pono. Maxi Bondowe yo zaka chelo, olega na imka. TV a racheté. C'est pas ça na mkandate. Yango moni akataka bilamba tambula amundela tel oyo akomina premier wa mutu. Maxi Bondowe ndinga zakana mukanda na yazala kana yango. Chena biso na mpono mukanda za nango za mukanda bato maboma. Sikoyo na poto ngana meki ko soana bato. Na meki ko se renseigner pa bato poto. Bato poto ba biso moni mundela za très mal. Mundela déjà ebi ba jeune biso africain. Mundela bi da buzo bana biso pe mundela ko ayeli liboso mundela bando maîtriser biso te au moins mukanda oyo mutu lelo bimina e ko lelo koma pasi o mukanda oyo apesa oyo atindira oyo po yo yanango e koma lelo pasi lelo e koma vraiment problème pour mundela comment ko maîtriser mundela biso buzo bana biso surtout biso ba congolais mundela buzo bana biso très bien mundela telle moi si oyo yo est-ce ça vraiment liboma mundela même akena hôpital ya télématé ya poto yi wo Mundele mimi na tele masuko ya poto ya bato maboma. Ndenge azawana. Bumwe mikolo malili za makasi ya. Bumwe mikolo malili za makasi ya. Mutu atambo na senga za tena suna poto. Na minute za blouson la ta jean, la sa jean la kisa kola na sa kola, ba kisa kaputule moya munyanya we ko protéger yo, tia ba nini bo mi protéger pour malili za mikolo ka simba na poto. Zamba pambola ba ono subazo bima bazo de lukambongo na malili na hiver. Zamba la pambola bino na poto. La diaspora, je vous aime beaucoup, vous êtes là. Vous traitez dans Nicolas de Papa Zuma. Pourquoi tu as parlé comme ça? C'est parce qu'on doit aussi dévoiler des secrets à Batmoussousou. Mondela Kangi Maxi Bondowe aboka na hôpital te wo ameme na hôpital tellement à ça 3 jours na hôpital wana. Ce que tant on te sait il y a 3 jours, c'est que Mondela faut checker yo. Mondela beta ke tonga te tant. Tonga oyo Mondela beta ye isa ya bato maboma. Ce que tant yo za normal ba beto tonga mutali boma ngo okoma nani? Bon répondre na ça comment? Okoma nani? Liboma non? OK. Ndebo mwana wana ndinga komana chel na biso na Maxi Bondowe wana. Akoma bongo. Mundela zu mukanda apesi mais mukanda oya tambola nango eza mukanda ya bato maboma. Soka chetembe aya ala senu muke mwe mukanda na tambola nango yango aola ksabino te ya oboya. Asana mukanda ya bato maboma. Asana mukanda bato maboma ezaka beste wa soka sanu na saka beste eza beste za alukaka nde mukanda Mondela bete tonga na 3 jours asaka na hôpital Mondele. Boyo kananu ba propos au moins ça zo tenir azolo ba boye. Quelque soit ma bé à papa na yo quelque soit ma bé à maman na tu peux pas venir à la télé ou exposer vie à papa na yo. Boyo kananu partout azolo ba alobi maman na ngai maman oya botanga atika kokutana mobali ya malamu te. Mais directement eza déjà malédiction pepa na yo mwana. Yango bomoni Maxi Bondowe tchen na biso wana abandek déjà kindumba déjà bandakala. Pourquoi? Parce que maman na yakutana mobali ya malamu te. Et là on dit que oui maman n'est pas dans un comportement malamu. Parce que mona non yé mwana parce que ma futa ya ro yutaka na mutu et kitina mandefu kitina nzambala. Parce que y a bandi déjà qui tchel banda awa na Kinshasa. Et nous disons que oui mibali maman na so bazaka mabe. Mutojezo ba même papa na ngai moko azaka mabe. Et nous disons que oui papa na azaka mabe. Bola na ba popo oya tenir. Bola na makambo oyo tchel oya tenir ba popo oya tenir ba makambo nyo surtout aloba ke pande kuna biso lekechu. Boyo ka yango na soli vraiment bo sepe nango parce que respect ça non te. Bola na na to pe maman muke et on revient tout juste après. Play. Eza na triste artère nini oyo ashoka Maxi Bondowe. Dauchula banka matap kaka. Dauchula banka matap kaka. Soka finga indumba. Na lobako za. Ndenga te. Akalifia bena confirmaka. Siko nango tune na no question. Leko lelo ndeti mwa ne ya mwasi. Wali bosa. Dada koma ufute nda kusaka ndumba. Boda dada wanza kota beba boîte non.
Pour n'a pas bota balinante. C'est un numba. Moi t'as pas humilianga, mais que Dieu te pardonne. Ou humilianga parce que na tchako le kolambe tunanga. Parce que na bomba ka ombula. Pour yeba ka no vinanga te to tambo na biso na yote. To za ba copine to quelqu'un musala azaki na place au vendre télé qu'est-ce qui s'est passé? A senganga ya ka payer mo te na mwana na ye ya mobali eli. Mais nga za ba secret mele na yebi. Mais nga za ba secret mele na yebi. Tu as un secret n'était. Te. Tu es athée. Tu as un secret ma top. Secret de vie. Ndeti ya ebiso to bana nda konso yebi ngap na yebi yi. Tu le Gabriel mama top ko de biso ke Max za ndumba donc mutabi misanga ndumba na batatete za mama top parce que na personne ko nda kuna ngolala. Yo lala ka pongi ngata chana obunda na vina ngapona tongo to folia. To solo la télé kecho. To solo la azai mukola ibe vie espérance vie ko lekanga maître la ngata maya pambate. Nanda ko ti avant pendant 7 mois. Moi na kenda classe na pesa ka bonbon atika tonga que kama na classe na lemba. Mi nerveux pe na zo pesa. Na solo la. So na cause moi to pas contredire nga. Mais so awanga ni nzamba témoin. Moi to pas leli 50 ans. Ba so ba finir ba mettre maman to pas leki a lobi. Ah, na bi Seigneur Dieu. Bo la mweza bozoba. Bo la mweza ngambo. Siko on me m'a appelé na poto de l'un de témoin. Arabe de raso viga mi de l'un de big c'est le quoi nat. Mais nanga bisa so viga. Nanga so wana. Ma top na linga ko bakasi mama. Ay ya top na ya tete wato. Ah wato nanga. Tu as plein de photos ça et wabo. Eh Max ngala na alliance. Na siko na bali. Ngaba ti civil. C'est Maxi. Mam, ozo kufaka ko tourner kuna ma top zo botra mobile lot. Auzo mamba ne yo zo mamba. Siko pena kipena na yewana. Taka mata bamona. Aboka papier yo kama tu vois. Yangone abi a de Londres. Ba yepa sana kinduma mota sala. Ba ko bazala monga ba vierge tilelo. Non mata pas vierge. Baba vierge. Ba ngoso ba Gabriel baba vierge ba sana bango vite. Gabriel pas vierge. Bango nyonso ngane ndumba. Ngandi manga nanga. C'est normal za ndumba bibeta ke sona obwa ko 40 te na obwa ta ke na otanga. Yebike mkonso bana ko kenda répétition. Ndagala pe répétition solo. Moyo mufini yaki na simana yo. Ah top. So tu même Natacha bien nga kiyaza la répétition, la répétition. Yo sale. Est-ce que moi tu as bien nga kiya kinda kuna? Habité dans la répétition te. Dans la répétition te, ça bien la répétition ko so mbana na betanga. So ki penya ka no ka pa ta internet, te ça ta internet. So mata pa wanga na ko le kalobiang. Le bodas ko nga benga bonda te fa ko papa na ngam ta bisanga na TV. Isa bodo. Quand je m'apprécie dans l'Idobi, il faut bien bon. Personne. Endobi. Abimisa na classe ngota. Mama top batas bagroupe neta na tomona ba sila ba nani ba opota na mais secret ba pota e banate. Parce que na ba ba tata moko. Ba se protéger. Tant que la chose na kati ya batyo sona ke ba na tata mo ba uche sika mote. Ngani na ita ba tata moko. Donc so ba otala honneur ya place ya uteli musala ba bodo ba monanga to défendre théâtre. Mais Emilianga Vedu zo sala we pour l'année. Vedu za batyo c'était 4 jours. Il y a hôtel. Mais il y a jamais comme la présidente. Ah, nazo luko vedu. Nga siko na yebi ke ndenge msa miminga kwa zamba liboso tozo bongisa, tu vois, tozo ata sola. Oh. Après quand va créer nga makamwana avienguli kando lobby. Asa nini? Avienguli tu uli. Avienguli. Via botenga ba incompréhension ba longa na groupe la longa bongo. Et les kana kula na famille nga moloko mwa musala. Oh là là. Nga kula na famille nga wa boy. Oya bochi azu ya keno sailende za nyokolio. Asisa na besoin otaka nyondo ki abenga nyo musungana ko zwaye ngana tangise azu anyokoli asilisi nalala nzana famille nga benga nga pelibanda ndiko mama no papa natambola mutakala na famille nga ilamba te makungulu pendant des années. Oh là là. Na supe ba règle nga kwa mwasi bandi jeune na yebi ngote na cha kitendi pe zapete kale son pe ocho non pour kale so zate pour so famille papa na bino to papa na bino na tana je sais pas. Maman l'a vu na bana pour solo, a vu des chances à l'ibalité hein. A vu chance à m'baliter, mais ça botte pas irresponsable. Je crache pas irresponsable. OK. Ouais, parce qu'il est irresponsable peut-être totalement. En commençant par mon père. Merci beaucoup, j'espère que vous avez beaucoup. Merci Bondowe. Yoko teni dada zandumba. Boyoka na bande kona boyoka. Na lingala ya lelo. Moi si oya balite babenga kaendumba. Na lingala ya lelo, lingala à l'époque d'être yebi. Moi si oyo abalite babenga kendumba. Mais dada a raison de prendre sa maison so dada zunda konaye. Je dis gloire à Dieu.
Moi, je trouve ça normal. Merci Bondowe, makambo yo lo ba ba comédien libéré musu bazana set na yebi très bien que ba comédien musu bazana set ba on ba tindio o lo ba bêtise lo bi wana sur Mama Top. Merci Bondowe ki chel na yo siko ngaki ba me monde ni tant ozo tenir papa na biso nani papa na biso Kadiombo ke oui yazaki président na ya Lidobi. Mais yo moko zaki déjà chel. Na bi bande ona ngata bino moko tant okutana mo so za chel, uko traiter na ndenge nini, o traiter na ndenge ba chel. Papa na biso Kadiombo soko atrete ko pena ndinga ba chel parce yo mutu yako mikaba masi bondo yo bano yo mikaba papa na biso Kadiombo yo mikaba ti onimo komisa bodo po bodo le loza biso ki bodo kofi yo po baka mabe sur bodo onimo komisa bodo obo beta le masa c'est pas Kadiombo yo tomba no teni ba propos no buzo ba no tomba no finga na nani ba Mama Top banaka la ba ministère na biso nani ya Gabi Kadiombo tant il était en vie yo lo baka na Kadiombo ou banga no po ebike wi Kadiombo répondre yo. Pourquoi tout ça t'as un respect à ma mort? Respect à ma mort exact pourquoi? Ce que Kadiombo avant de présenter bon Kadiombo question ma réponse un peu avant de déplacer bon moi c'est avant dina bana ben que ba propos oyo zo tenir si papa na bango moui. Mutata na pota mutema ba boma moi mobile ni ko boma. Bana wana bazana passe mutema ba boma papa na bango ko boma. Allez yo merci Bondowe tiel moko boy ya théâtre mon pono moko boy outa na kindumba na yo ali oyena mona théâtre obanda ko saluer kombo ya Kadiombo. Ola ke wi Kadiombo zaki mobile na ngai dobi mais yo saka da tiel. On va te traiter comment? Moi c'est la logique. Le ko ba mama biso belvi kandi le ko ba mama biso ba service oyena biso ba ndingi nini. Oui, non, vous avez un ding. Le combat ici péchant Black Line. Oui, non, vous avez un ding. Le combat dit nana. Oui, non, vous avez un ding. Parce que déjà moi c'est boui. Mais yo loko nous a mon pono, aux akachel. Ya mon cas de moi traita kayo bon attaquer chel. Ba comédien belé, ba comédien belé, ba traita kayo bon go epache. Yo zo fina lelo Mama Top. Est-ce merci Bondowe yo to vous ana kisha. Vous avez un ndako malonga oyo ko venta Mama Top. Merci Bondowe tout son nom bien. Yo besoin na ndako malonga ya kovanta Mama Top pour que oui Mama Top va vendre et pas na ngai. Yo besoin merci Bondowe. Pourquoi créer quelque chose pour exaté? Yo besoin na ndako ya malonga. A part studio na oza na ngota paka du mabatol wana yo na ndako malonga oyo ya nini ya kovanta Mama Top pour que oui Mama Top atika ndako na ye aya na mane na ebete so za nini ayo fond dépend nga. Pourquoi du mensonge comme ça? Pourquoi pas mensonge bouillé? Respect, il faut quand même respect. Il faut Mama Top pour les finga. On a besoin que tant yo comment na poto. Na mobile na poto. Ou bien Mama Top pour que oui yaya merci. Yaya merci vraiment yaya merci. Tel est le so qui yote yaya. Mais na tel mobile na poto te. Songa na kanisa tant komi poto kotika ki mon pono. Mais tant komi poto ki mon pono zo continuer na ngokaka. Ki mon pono zo continuer na ngokaka mobile tika yo. Quand même respect ba mort il faut ezala. Comment tu peux traiter mon nani papa na biso nani Kadiombo ke oui mobile na ngai de bimio saka chel yo saka moi sinon mais on tient ndako saka nde chel il faut pas traiter yo attaquer chel. Gare à toi. On a bêti bilo comme ok gare à toi. Net muto comme Mama Top tant on ba dada ce n'est que normal tant dada zunda parce que elle a déjà grandi. Mais ça n'a pas connu comme ça, soit théâtre ou bimabozo, on a pour retard. Habiter la maman na porte, habiter la maman na porte, ça manque à respect. Elle a préféré. Oui, dada Zandumba, moi si oya balate à l'époque na lingala, ma bien que Ndumba pona na balite. Mais yosko il y a une différence, il y a Ndumba na chel. Yosko yo oza chel, dada Zandumba pona na balite. Dada Zandumba ko est normal. Dada Zandumba ko est normal. Pour Zandumba pendant la balité, mukolo bala au mona ke oui au mona ndako na kenanda mobile mais yosko za chel na poto kuna mobile no nani ozoko tana jide de Londres na buzoba na yo jide de Londres na ba problème na poto na cité au niveau accès sur buzoba mususu boni ko sana ba komo batu boyko boni ko sana ba komo batu makasi boy yo zaka da chel mo ozaka mon pono ozo mon pono mi na théâtre oyata na théâtre ça na ta semblant ou même qui ndumba na yo oba dote na butu mo bima 4h 3h 5h yo bosen ke oui okuta na problème ke nga pota bosen de ce problème ke bosen de ce problème ke nga pota bosen de ce problème ke il faut respecter hein
faut respecter Baya ou ya théâtre. Respecter Baya. Baya Gabi. Bah mériter respect pour passer l'inzela. Attention, les gens qui ont fait des peu comme moi je bandu ma pas maman mindodo, ils ça Baya Gabi wana. Il faut respecter. Moi maman top, passer l'inzela. Moi maman top hein. Top hein. Top wato. Azo mériter respect. Tiens abiso. Tiens abiso. Merci bondowe, il faut respecter maman top. Top passer l'inzela. Top ndeza boya côté des gens l'inzela ba icône. Ozana ko rôle ko kakola top te. Ozana rôle ko discuter sur top te. Top ayibo ko jouer makasi. Asala nzela makasi rôle nini ko compliqué top. Mais yo rôle makasi zo bono journal ezaka kitchel. Pour ezaka da vie na yo. Respect, il faut ça réciproque. Yoki, respecter la batonga et l'eau que me minga awa c'est parce que toi tu as touché Kadiombo. Toi si Kadiombo est en vie, toi tu peux blaguer avec Kadiombo. Et nga zola vie pour toi. Il faut respecter bato hein. Ou comme ça bodo pas bodo en vie. So bodo pas ko faut taquer sous. Encore bandi ko nga comprendre hein, bo comprendre de mina moi si. Malili mikoleza makasi tonga o munde na beta ki wana moment où bana osala ba réaction ya ngoyo. Pe onyokoli le kechu makasi hein. Onyokoli le kechu makasi ko benga ye na le kaka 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 onyokoli makobenga ba makasi ba muto ko benga hein. Zaka miti ngapa na zo ya Paris obenga nga oya mata na plateau. Mais est-ce que na plateau hein pour yo to ebida ke ezali lo mo tu ba ko na nzoto tu tshelo na tilo de kaka yo. Kinduma no bana de naissance. Obana kinduma na âge à 15 ans et batilelo on espère ça makasa ki tshele na 15 ans. Ouf. C'est chaud là non mai pardon. C'est chaud. Merci bondowe. Ou manka bat makasi. Obi ke na la kanda na yo ou manka même temps diana na kata mo yo zo manke diana. Oui bien. Tant que je joue encore la kitchen, wana muta pesa ko passe bien nani. Apa mama to pesa ka diana pour jouer pembe na start. Eh bien. Yo ka so bima théâtre na pam. Si les gens qui na poto so continue kana kindumba yo mi bala poto bazobo ya yo. Yo mi bala poto bazobo ya yo. Wana ni ozo la fratoni chemi nini obinabo la tona. Il y a $1. Hein? Pemba no peli po mo karolati ya poto sala kama kasi. Ya kindumba makaso sala wana. Mwana tata na ye. J'avais bien dit, mon tour surtout au Meka France 2022 dans ma comédien. En tout cas, à Omonanga. Merci na bande gona surtout bolande biso, merci na babonné na biso surtout ya Zuma Tumba TV, bolai. Ya kindumba makaso sala wana. Mwana tata na ye. J'avais bien dit, mon tour surtout au Meka France 2022 dans ma comédien. En tout cas, à Omonanga. Merci na bande gona surtout bolande biso, merci na babonné na biso surtout ya Zuma Tumba TV, bolai émission, bo aimer émission. Vraiment tous toujours ensemble. Ma beni na pona sana yo. Merci bondowe. Ma beni o mama top. Tamu ya mama top yana lekaki. Yana mama Thérèse aleki na TV. A condamna ki ya Gabi. A pesi raison na Karine Yamado. En réalité mukolo nyoso tout. Ata sali mabe. Liboso ya mwana balakisaka ete ke oui osali mabe. Ba condamna mukolo quelque part, mais toi tu peux pas condamner mukolo devant tout le monde. Ezak erreur on a monaki yana salaki. So tant mama top ayaki ayako bisapi ba vérité ko lobaki oui, ba condamna ka mukolo te liboso ya bato. Ngwe ko benda oyo yana était capable ya ko kenokolo ya Gabi asolone na ndinga bien buma moto tala akelo kapena ni Karine Yamado buma moto tala. Ndezelo ko mama top ya ko sala doit des réponses. So ma beza wapi. Oyo mabe obo fina na kaka la yozo en problème lelo. Kindumba no sana wana luka ba pasteur lukina ba pasteur te. Hein? Essaie un peu de me répondre. Merci na baboni na biso surtout ya Zuma Tumba TV, merci na ba ya kindumba makaso sala wana. Mwana tata na ye. J'avais bien dit, mon tour surtout au Meka France 2022 dans ma comédien. En tout cas, à Omonanga. Merci na bande gona surtout bolande biso, merci na babonné na biso surtout ya Zuma Tumba TV, bolai émission, bo aimer émission.
Vraiment, tous toujours ensemble. Ma béni, merci beaucoup. Ma béni, oh maman top. Tant maman top, yana lekaki. Yana maman Thérèse aleki na TV. A condamné qui ya Gabi. A pesé raison na Karine Yamado. En réalité, mukolo nyoso tout. Ata sali mabe. Liboso ya mwana balakisaka ete ke oui au sali mabe. Ba condamna mukolo quelque part, mais toi tu peux pas condamner mukolo devant tout le monde. Ezak erreur on a monaki yana salaki. Sotant maman top ya ki ko bisapi ba vérité ko lobake oui, ba condamna ka mukolo te liboso ya batu. Ngwe ko benda oyo yana était capable ya ko kenokolo ya Gabi a solone na ndinga bien buma moto tala akelo kapena ni Karine Yamado buma moto tala ndezelo ko maman top ya ko sala doit des réponses. So ma beza wapi. Oyo mabe obo fina na kaka na yozo en problème lelo. Kindumba no sana wana uluka ba pasteur ulukina ba pasteur te. Hein? Essaie un peu de me répondre. Merci na babonner l'émission surtout Yazuma Tumba TV. Merci.